petit-fils de Yacoub se prépare aussi. On va accélérer si on peut avancer. Merci. Avant le chant et la bénédiction finale. Voilà, ça est là qui Ndimaki Yesu pe asali laki pe azalaki kososola kola baloba na Nzambe mikolo na biso na mokili ezali lokola molili moko te akowumela. Tala obongisi mikolo na ngai lokola monene na matatu ntango na ngai nakolobika ezali eloko liboso na yo te. Solo bato nyonso baoyo bazali kotelema likolo bazali pamba. Solo moto na moto akoleka na makasi ekokoma na tuku mwambe. Nzomona yango ezali obele mpasi mpe bologe. Jambi ekosila noki na esengo na libe si mobi ce qui lui est allé bénéfice pour mon qu'on a dit qu'à mes amis tu te reçois mon tour. Paul a évoqué
azali kosala compte rendu ya bongo na ye na suka mpenza azosala compte rendu so sikoyo bazosala bilan oyo nkolo mosambisi na sembo akopesa ngai na mokolo yango nde bobele ngai na ngai kaka te kasi bango nyonso basili kolinga komonana na ye oyo mama bebe akokai koloba na biso mpe maloba oyo apema na kimia Simanyo sose waliwa yokoka akosekisa yo na bakufi na mokolo na lisekwa ekokende kokundama kokonama lokola kokonama nzoto na kokola ekosekwa nzoto na kozanga kokola ekokonama lokola nzoto na soni ekosekwa nzoto na nkeko ekokonama lokola nzoto na Usaji mama Libota monene kolo tuyo ikomande Libota kumukona yo wana pasete na posa ya mama kinape na yo sipre kwa na shenge mama na affection na bango basoki basana pasi tema tukondele teyo nzambe na kimia opesa bango kimia opesa bango makasi o réconforter bango kolo osunga ete azakasi tukondele kotika bakona maboko na yo ete nzambe yo mama asalelaki azala pe nzambe na bango abatela bango apomba bango asala bango polani mpe ngolu na ye oyo esambi kati na mama eza mpe na libota oyo lelo lobi libela na kombo na yesu nzambe toye liboso na yo ya libota oyo monene amakiki toloba nini seko na biso mpo liloba na lobeki eloko moko te ekaboli biso na bolingo na yo ezala liwa bolingo na yo ezaleka nyonso mama akei bango bazoki kasi yo nzambe ozali na bango yo yesu masiya oyo ozalaka mobondisi monene mpe mobondisi na solo obondisa bango bakusa mai na biso na bango sunga bango esiko bamona ye bazoki ezipa kota yango esika bamona ete tika libulu zipa libulu yango zala liboso na bango mpe sala bango ngolu na yo batatola modele na yo oyo ozali nzambe pambola mpe sunga bango na kombo na yesu tokobele mpe tolobi amen.
cabinet Ligi Bokona. Nous aimerions que ce soit une délégation, vu les temps, on doit écouter ce moment de dialogue. Délégation syndicale des Mandels. Les petits-fils Claire Berthoud. L'Américain, s'ils peuvent être ensemble avec le petit Berthoud et les Syriens, ils peuvent venir ensemble pour. Le petit-fils de Yacoub se prépare aussi. Pour accélérer si on peut avancer. C'est ainsi, avant le chant et la bénédiction finale. De la famille Kama, de la famille Mbaye et de la famille Maka, nous remercions tous les amis qui, d'une façon ou d'une autre, nous ont aidés à ce que les obsèques de notre très cher maman se passent dans la gratuité. Nous sommes arrivés à la fin de notre cérémonie. Nous vous disons encore une fois de plus merci et nous vous invitons sur Kilombo 43 après l'enterrement au cimetière de l'enterrement ciel. Cette femme que nous allons accompagner aujourd'hui était d'un cœur très grand.
Nous voulons que tout se passe et se termine dans la tranquillité afin que sa mémoire soit respectée. Merci et une fois de plus, merci à tout le monde. Voilà, nous avons été à l'église. Nous avons été là pour la mort de notre maman, la grand-mère d'Amaris, qui nous a quittés. On a eu de très bons témoignages d'elle, comment elle a été attachée au Seigneur. Elle a servi le Seigneur toute sa vie. Et malgré son âge, elle a continué à s'attacher au Seigneur. Et là, elle est morte. Selon la prédication, nous croyons que le Seigneur l'a accueillie dans son royaume et ses œuvres la suivent. Nous voulons prier pour toute la famille, pour que la paix de Dieu les accompagne, la grâce du Seigneur demeure dans la famille. C'est vrai que son départ a laissé un trou, mais il n'y a que Dieu qui peut combler les trous dans les cœurs et dans la famille. Alors que Dieu se souvienne de la famille, que Dieu se souvienne de tout le monde et que Dieu bénisse tous ceux qui sont venus pour assister la famille. Voilà. Merci beaucoup.
donc mingi kutu akoloba kutu eza te mpo bolamu eleki ebele oyo ya mabe eza moke donc eza te nde balobaka ke moto bakumisaka ye balobaka malamu na ye soki akufi te wala so nalobi nzambe aza likolo amona ngai mama wana eza mpona bongo te ayeba te bomoya komultiplie bolamu na ye ezali te me nde eloko na koyebisaka yake baoyo totikali na bango balanda exemple wana balanda exemple na ye mpenza na biso bana na bakokololo tolanda na biso na bobaka na poto kuna epa na biso no bobaka na Kinshasa awa tolanda exemple wana bolingo esangisaka eloko na koloba yango wana je suis un peu alarme là na ko continuer te tozwi comme ekuti biso aboye alors nalandaki ye aza mama biso o akeye toki ba témoignage nyonso vraiment tosepeli mingi ouais donc bazala bomoko balandandakisa ya mama ndenge azalaki po bato nyonso bapesi témoignage mama azalaki moto moko ya kosangisa division ezalaki te donc bolingo wana ezala na bana nyonso to na libota mobimba ouais voilà c'est ça bon mon fils Adili Lipumba mikolo nyonso nga vana lala na Bruxelles soki na tali yote na yoki yote na kolala te nga mama ti na vana na Bruxelles bona kozwa numéro ya téléphone na yo comme ça na profiter to benga na de temps en temps mais ya nani mwana nga benga yo minga parti Angleterre nani ika nga moto na pesa ye nani donc atala kayoka soki o tuninga maman est-ce que tu as vu qu'est-ce qu'il a dit na sepeli makasi en tout cas musale kende malamu kende liboso nzamba batela yo o kende liboso po pesa biso penda ba nouvelle oyo toyoka penda o eza ya vrai parce que ba foi koma ya mingi bon apesi yo merci mingi yo pe bon séjour na Congo ao eza mboka na biso mboka banka merci mes enfants.